Ça, c'est la question.
Merci. On habite numéro 5 parce que à ce moment le bloc moko na ba bakonzi ba chepe maboko ay ya bino na zo senga na bakonzi lokola zo sala kaka awa te azo kende ti na orphelina azo kende ti na ba prisonnier il faut bakonzi amboka ba chaye luboko basunga ka ye oye pe asunga ka ezali lokola mutu azo sunga libota na ye bakonzi bakanisa ye basunga ka ye ba chaye luboko. Continuons à soutenir maman bébé Mvula.